Mbote na balandinyan soya pro Congo Mag, tope si bino marci, ndenge boye li sou tomata. Ensemble na bino na avion ya information ya mokolo ya lelo. Gouverneur de la ville, Gentiline Ngobila, abongisa ki bongo renyo ya monene, lobi na ngambo ya hotel de ville, esika asangisa ki ba parti politique na ba plateforme ya zali kota li sabango te li kambo etali marche ya le 15 septembre oyo, e kozala impossible pour na rentrée parlementaire et kozala le même jour. Bon, l'andaba détail, y a Patricia Mananga. Si Mayakobo ya topé ko annulé marche au Ezala Kibongo prévu le 15 septembre organisé par yaba mouvement politique ya République démocratique du Congo, natina ya côté mais la politisation ya seni pe bongo na bongo na boye gouverneur ya ville ya Kinshasa Gentiline Ngobila Mbaka Azala ki na réunion na ba mouvement politique organisateur ya marche oyoloko la lamuka. Le mouvement en marche ya Nice Loleka. Vision Fachi ya Jeko Beya na Nojeko ya Alexi Mutamba. Na maloba na ye, gouverneur a tel ici ke anile marche oyote kasi a poussi yango na 48 heures, c'est-à-dire ezala lisu sous le 15 te kasi et décalé le 17 septembre. Le 15 et cause à la rentrée parlementaire surtout mingi mingi nandenge tozali na période ya COVID-19 cause la ba entroupement et cause à la malamu mingi te autorité urbaine abaki saki pona koloba ke na tango ya ba marche batu ebele ba profitaka pona ko buka tope ko sala désordre na boye a conclure que andimi marche mokolo ya le 17 wapi epayi la police yemoko ako assuré encadrement na bobimi na bango Boyo kandenge ba organisateur ya marche oyo ba expliquer. Ndenge bandeko banso ba yebi tokomaki mokanda na mokolo ya le 2 septembre pour na ko pesa information na gouverneur ya ville ya Kisasa mwana mboka Gentiline Ngobila po ete toyebisa ye ke mokolo ya le 15 septembre mercredi biso lamuka lingomba lamuka tozwi initiative ya kobenga peuple congolais kotambola pona koloba non na seni o etondisami na bayi politique koloba non na molimo ya glissement kolekisa mbula oyo mobeko likonzi epesi pona kobongisa mapona mipe koloba non na mayematali bongo fraude électorale yango moni gouverneur abengisaki biso pamba te ya komaki mokanda koyebisa biso ete azali na makoki te ya ko encadrer biso pona mercredi ya le 15 septembre. Après, si par raison, il y a des alliés valables à son niveau, il y a des gens qui ont fait voir les raisons qui ont fait sur le plan de droit, sur le plan pratique, le Lengenini Maé et Kosalema, mais à proposer date, il y a le 17 septembre, vendredi, pour la marche en Abisso. Alors, ngai na lobi lokola tozali awa délégation auto qui ont représenté l'Ingomba Monene à la Mouka. Et qui s'est décidé à niveau na biso tête qui ko sala rapport na ba leader ya lamuka na lingomba lamuka mobimba po été suite et ba na kozala po na biso jusqu'à preuve du contraire il n'y a pas de problème et ali décision moro sage mais sengeli to zonga to sala rapport na base ou et mandaté biso et après to communiquer officiellement sur position en danger. Kasi koka moi malgré report ya marche oyo président ya décidé Martin Fayulu azali kaka ko maintenir journée à les 15 pour na ko kitana nzela et ko le kanandenge nini et ko yeba na kaka le jour J. Toti kali kaka na mokolo ya le 15 septembre oyo pona marche ya monene o bazaki kobongisa na ngambo ya lamuka na nzela ya Martin Fayulu, gouverneur de la ville a talisi yo le 15 bakende kasi le 17 mais Martin Fayulu alobi ye akoti kala kaka le 15 pour azali président élu selon lamuka. Azali ko confirmer marche ya le 15 septembre Martin Fayulu président ya décidé Moko yeba président et la mouka na maloba na ye azali ko maintenir date ya le 15 septembre pe a sengi na ba kinoa pe ba congolais ya ba ville mususu ya RDC babi mapona ko réclamer ba droit na bango ndenge kaka e komama na article 26 ya constitution et kozala selon Martin Fayulu koloba non na fraude électorale non na dictature oui na réforme institutionnelle consensuelle na boye a sengi na la police nationale encadré marche pacifique pour sécuriser population na ba bien na bango banamboka moto a bangisa bino te biso nyonso na balabala mokolo ya misato le 15 septembre pour pasi eleki na mboka belesi na bino merci que Dieu bénisse le Congo et son peuple. Tengeli boye
koyeba ke lundi 13 septembre oyo ba cadre ya lamuka bazala ki bongo convoqué pa ya Gentiline Ngobila wapi e pa ye ya singa ki na bango ba repousser marche na bango pona mokolo ya le 17 septembre pona ba raison ki likili notamment ya rentrée parlementaire ya assemblée nationale kasi ko mona ndenge Martin Fayulu a maintenir date ya le 15 et lingi koloba ke a bwa kisi décision wana na boye e kozala opesi mbwambwa a boye entre la police na la muka awa pelucha andimi ko accompagner bango totala to jimele. Christian Bosembe, journaliste pe patron ya Congo Buzz TV, azala ki bongo convoqué na ngambo ya UNPC na tribunal de Paix boyoka bazali ko reprocher na nini. Mokolo ya mardi 14 septembre 2021 oyo na avocat na ye pe na bapanzi sango mosusu oyo bakendaki kotika ye kuna na UNPC bipai wapi journaliste Christian Bosembe o azali bongo patron ya chaîne Congo Buzz e sengele ki akende ko comparaître na tribunal de Paix po na kosamba na tina ya ba propos oyo ayebaki kotenir na émission Bosolo na politique na mikolo uti koleka. Nango boyeba ke tribunal de Paix est ici que pour le moment dossier ezananu en instruction po avant ya kosambisa mutu ba bengi sakayena nu pona koyeba soki premièrement azali journaliste toté pe simana yango nde bakopesa ye une semaine pwete azonga pona kosamba pe batalisi lisusu ke tribunal de Paix ezali kaka pona kosambisa te kasi ezali pe chambre de conseil pona ko recadrer ba panzi sango oyo bazali ko bunga nzela. E bongo na ngamu mosusu esengeli botika la koyeba ke Christian Bosembe na avocat na ye ba talisi ke convocation oyo ezali nango na nzela te po article 58 oyo ezali ko pesa delai ya 7 jours ezali violé po bango ba pesa ki ye 6 jours ya pamba kasi ba respecte yango pete na yango esengeli ete tribunal de Paix babande la kosa la convocation ya malamu yango wanande akoyeba kokende po na ko répondre dossier oyo toko talela pe toko zimele. Ezala ki esengo na ba journaliste mokolo ya lobby komona moko ya bango Tatiana Osango kozala libéré après 13 jours ya détention na ngambo ya ANR bolanda ba détail. Après 13 jours en détention, Tatiana Osango, journaliste ya Raeco News et longona cameraman na ye, bazali enfin libre. Selon ba information, ba kondi ya INPC oyo batala ka makambu ya ba journaliste nde ba milite ki pona libération ya de reporter oyo. Na bobi mina bango ba sala ki point de presse pona koteli sana bato ba raison ya tan oyo ba zui kuna na aner. Bonjour, moi, Mpandi, Nangeza, Michael Mikandeke, caméraman na biso ya Reaco, yepe bakanga ki yenga na sali 13 jours na ANR ya sali 12 jours. Bakanga ki ngai parce que vidéo moko ekatamaki na ba réseaux sociaux na se ezalaki na kombo ya Tatiana Osango na numéro na ngai na se. Vidéo yango ba filmaki yango na téléphone na télévision. Bakanga ki yango nde bazaki koluka mutu oyo alobaki yango bakangaki Tatiana na raison ya enquête. Violence esalemaki te, babeti ngai te, oyo Tatiana bungisi eloko to bungisi pe eloko moko te. Esengeli boyeba ke bakangaka Tatiana Osango elongo na cameraman na ye le 1er septembre eleki non loin ya domicile na ye epai wapi ba service ya ANR oyo ba reproche ki ye na ko diffuse ba propre tribal na moko ya ba emission na ye. Exemple ya Tatiana Osango ete ya ba journaliste mususu kobima hors de ontologie po président provincial ya INPC Jean-Marie Kasamba esi ya benda ki bango matoyi. Ministre ya EPST Tony Mwaba sangana ki mokolo ya lobby na ba agent ya Sekopé elongo na ba encodeur pona ko telemela likambo etali bongo ba anti valeur na ngambo na bango pona ko bongisa mosala bolanda ba detail. Ezalaki pona yimba la liboso uta azwa ebonga ya EPST ya kosolola na ba oya ye ministre Tony Mwaba azalaki na réunion na ba encodeur pe ba assistant ya ba principaux services ya contrôle ya paye ya ba enseignant Sekopé na mukuse atalisaki na bango mission na ye ya ko faire chasse aux sorcières pe
pays a côté les mélabes antivalère à Wanakati ya ministère ya EPST ministre ya EPST ministère Oyo étant la makana makambo ya détournement kotu ba membre mususu ya sekopé na prédécesseur na ye bazali bongo na prison makala na yango ministre Tony Mwa Bakazadi azali na souci ya kotika ba emprête moko ya malamu na kati ya ministère na ye na ko s'inscrit pe ko accompagner chef d'état na vision na ye sur la gratuité de l'enseignement de base wayambo ya EPST alobi na bango topi ya pekisi bango système oyo ya koluka ko sepelisaka mokonzi yango nde e fragilisaka musala asengi na bango batika pratique wana baluka topi ba changer makambu po moto oyo akozwama akozala désactiver na système ministre Tony Mwaba abakisaki pona koloba ke akolandela musala na ba province éducationnelle nyonso ya kati ya République démocratique du Congo na bokebi nyonso esika akomona mwa kokosokuna akolongola topi akoremplacer mutu wana en tout cas ministre ya EPST atelisike alingi lisusu masekite na musala surtout na makambo etali pei ya ba enseignant na ba école fictive pe bongo na bongo asukisaki pona kosenga na bango mutu na mutu asala musala na ye boyende ezalaka pomboka ekene liboso même si j'ai 3 mois mais dans 3 mois la fête votre travail attendez la récréation après mon départ. Président ya Assemblée nationale Mboso Nkodia akita kibongo na Congo Central esika asangana kibongo tope ya superviser ki activité ya monene Assemblée générale elongo na ASBL Jeunesse ya Espace Congo. Polanda ba détail. Nasima ya koindi sakan luka mobimba mokolo ya samedi 11 septembre 2021 kuna na commune ya Ngalema Bweba ke président ya Assemblée nationale Christophe Mboso Nkodia akitaki kuna na Kisantu na province ya Congo Central mokolo dimanche 12 septembre 2021 oyo bipai wapi ayamama kikitoko okokanisa kutu kokota ya Yesu na kati ya Jérusalem. Bweba ke na déplacement oyo le speaker ya chambre basse ya parlement azalaki accompagné na ba élus nationaux ya 3 provinces donc ya Kinshasa ya Congo Central pe ya Kwango wapi epai bakendaki pona ko superviser ba activité ya Assemblée générale extraordinaire ya ASBL Jeunesse Espace Congo JEC na mokuse oyo ezali kosangisa bilenge ya ba province oyo misato kasi na kokoma na yebo eba ke Christophe Mboso Nkodia lokola zalaka na ye tata ya bana ebele a profita ki na même occasion pona ko visiter hôpital général de référence ya Kisantu Saint-Luc. Bipai wapi ya sala ki geste moko ya boboto pona kofutela ba malade oyo bakangamaki na hôpital pona likambo ya mbongo pe azwa ki ton ya kosolola na staff ya ba dirigeant ya hôpital. E bongo pona kosukisa Christophe Mboso asala ki mobange na meeting liboso ya ituluku ya batu kokanisa Congo Central mobimba nde bayaki awa pona kosenga na bango ete bayeba kosoutenir ba action ya chef de l'état Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi mingi mingi pona ko préserver candidature na ye na présidentielle ya 2023. Affaire Bukangalonzo boye bateli kambo etali masangu ya bakongole bakongomani ebele bazaki na posa ya koyeba posé wana ekobana mokolo nini bauti bongo kotalisa te le 25 septembre oyo nde posé ekofungwama bolanda ba detail ya semintingi. Et si l'Ikoué banadat ya procès ya affaire Bukangalonzo ezali cour constitutionnel nde ayebi na kotel seyango lundi 13 septembre na bapandisango naboye procès yango ekozala bongo entre ministère public na ancien premier ministre Augustin Matata Ponyo oyo afundami lokola auteur intellectuel ya débarque ya projet ya parc agro-industriel ya Bukangalonzo elongo na ba complice na ye Augustin Matata Ponyo azali kolandelama pona détournement ya misolo ya l'état naboye ba parti nyonso ezali concerné na procès oyo basili kozala notifié na haute cour na oyetali bongo bobandisami pona le 25 octobre mozali koya ya procès na bango nzoka na ngam na ye ancien premier ministre Augustin Matata Ponyo azali kokoba kobela ete azali innocent moweyi pe pona ye
Nyonso bazali koloba na kombo na ye ezali na yango lokuta veut dire louvunu bosengeli ko eba ete Augustin Matata Ponyo azali déjà komi mona lokola azali déjà na boloko pambate azali lisusu na makoki ya koningana te nzoka azali na posa ya kokende koza ba soin de santé na libanda sima ye kozala empoisonné dossier oyo tozotala pe tozolandela. Na komini yansele bakangi lisusu bakuluna to sala nini pote bana o basila bolanda ba commentaire ya Patricia Mananga. Exemple ya kanya makase se en tout cas to moni que ba jeune ebele bazali kozwa yango kaka o seriete ba civic oyo to bengaka mingi mingi bakuluna baza ko continuer ko opere awa na ville ya Kinshasa. Tozali na komini ya Ntsele, wapi bakangi lisusu bakuluna awa na komisaria ya bingi bingi. Ezalaki nini? Lobby ezalaki vers 17h, koto nyonso ngambo ezomona bandako eza video yo, batu bakimi nde bamama bateka bapanzani bakangi babiloko. La police yo kitoke poto tya maboko, na yebisi yo ke papa oyo, oyo moni oyo. Nde mwana na ye, mutu asali ngai boye, nde azokisi ngai. Papa oyo atini bana ya bakuluna baya ko envoyer biso la police oyo moni oyo nde général na bango numéro 1 mais na lembite pona zoki me na sali musala soda ezake musala to kota kito kokupa pona ekolo nde dandimina kupa pona bango mais to regretter makasi lobby vraiment vers 17h30 to moni ke bazo benga biso na commissariat rapide ka ezali moye zate tala kutu banda kunyoso tu okoy ko mona kuna bato bazali te ba koti basali désordre ya kosakana te ba mabanga ko beta ko sala ba désordre la police a kiti sur le terrain pona ko tsaba maboko. En tout cas biso tozali lisusu na problème te soki bakulu na oyo bazali koyoka te direction na bango ezala kaka na kanya makasese wapi bakokende ko bakisa mende fwa kuna po masango eya biso tolia petotonda. Tokomi kotanga Congo Central loko la deuxième province où ezali ko souffrir na likambo etali bongo insécurité ya bakuluna awa plus précisément na Matadi baleli na kombo ya bana oyo bakangi mokolo ya lelo bolanda ba détail. Likambo ya insécurité awa na République démocratique du Congo mboka na biso ekoma ko pesa pasi pe mawa ya komona ndenge nini bayimbo bazali kozanga kimia na kati na mboka na bango. Tozali bongo awa na ville ya Matadi précisément na province ya Congo Central bipai wapi semaine mobimba ekoki koleka te sans que bazanga ko enregistrer ka ya criminalité topé ya braquage ya bakambiste. Selon ba source boyeba ke babandi ame armé oyo bazali ko profiter mingi mingi na insuffisance ya effectif ya la police. Selon ba source boyeba ke babandi ame armé oyo bazali ko profiter mingi mingi na insuffisance ya effectif ya la police na ba unité ya intervention rapide pona kosala bisala sala na bango na ndenge balingi po na ba commissariat pe ba sous commissariat mususu okokuta kaka 2 ou 3 éléments ya pamba oyo bazali parfois incapable ya kotelemela ba civique oyo bazali ko mettre population ya Matadi mal à l'aise ko botola bango biloko soki pe muto meki ko résister nde ba bomiye na yango boyeba ke société civile locale etali su que pona kosili sali kambo oyo esengeli nde ko réduire effectif na kati ya la police de circulation routière oyo baleki ebele pona kobakisa bango na ba différentes unités ya intervention pe basengi na commissaire divisionnaire adjoint Placide Nyembo pe commandant provincial ya la police ete basale la mingi politique oyo ezali jugé salutaire na batu nyonso. Honorable Lukula Sinanga mona azali kotele melabimela mela ya ba jeune surtout likambo etali bongo bombe azali ko sepela nango soko mokete bolanda ba commentaire oyo doit déterminer bato ba teka bombe bolanda bongo ti na suka. Toujours et encore trop soucieux pen lisusu très déterminé natina ete ba jeune ya République démocratique du Congo bazala ba délinquante kasi bazalande un espoir pona Congo ya malonga dans l'avenir. Nayango, double brassard, honorable député national, pe provincial, élu ya district ya Funa, oyo azali pe mokonzi ya ONG G24 Jean-Marie Lukulasi, azali très déterminé
pona kote le melabi melamela yaba drogue oyo ezali ko détruire ba organisme surtout phénomène bombé oyo ezo komisa mutu plus que zoba doit déterminer atoba oteka bombé sur instruction mokonza mboka apesi instruction ke to landa makama bombé tina suka ONG G24, il y a honorable Jean-Marie Lukulasi, en collaboration avec la police nationale congolaise, pour le service de renseignement, Bazali très déterminé pour na kolanda ti na se ya mai. Toujours na cadre, il y a qu'on dénoncer ba producteur ya bombé pour qu'on mettre fin na phénomène Oyo. Autorisation, partout vous allez trouver où on vend la drogue. Bombé. Vous appréhendez le messie, vous l'amenez ici. Vous êtes arrêté. Ah, tu continues pas casse. Tokei bongo na ngambo ya province ya Ituri esika batalisi esengo na bango kota la circulation ya Kamanda na Luna ezongi basepeli semisingi po na ba detail. Si maboso moko ya suspension circulation esili kozonga na nzela ya Kamanda na Luna mitu kaikoki sikawa kotambola na bopete nyonso pambate kimya esili deja koyingela ezali sima ba FRDC koye ba konetralize ba rebel Uganda bar MTM oyo ba opera kana ngambu wana nyonso oyo ezali kolandisa mamo bange na attaque ya ba FRDC ba yeba ki na kosala na boye circulation ezongi normalement pe mituka ekomi sika kokende na kozonga ndenge elingi bosimba pe boye ba ete 120 mituka elongaki na ngambu ya Kamanda pona kokende na ngambu ya Luna. Nanga mususu mituka ya mike na ya minene ekatsaki na ngambu na lisungi ya ba mapinga o etambisama kibongo na general Mugisa Mukele komanda ya AX Ituri pene na ye ezalaki bongo na administrateur territorial militaire Isuru Simo Simba bosengeli koyeba ete bofungwami ya nzela oyo ezali na litomba mingi mpona ekonomi ya bituka ya ngambu oyo oyo ezali bongo Ituri Nord Kivu Petro popamba te esungaka makasi mpona échange commercial ya bituka oyo nyonso ezali bongo susi ya gouverneur militaire lieutenant général Luboya Kashama. Tobengaka bango bawewa tope ba chauffeur ya taxi moto baponaka lisusu esika ya kotia tope parking te ya kotia ba moto na bango mokolo ya lelo colonel Karl Wissa kitaki na victoire esika ayaki kotia ordre na désordre oyo ezaki bongo ko persiste na ngambo wana bolanda ba commentaire ya semintingi. Na susi ya kosilisa bambuteyaj oyo esalemaka ninguma mokonzi Kinshasa mingi mingi na district ya Funa pona mauvais stationnement oyo esalemaka epa ya bandeko bawewa nde colonel Karl Lewis Kinzomba komanda ya district ya Funa ayebi kosala mama na ronde na commune ya Kalamu précisément na bakarefour na kokitana ye na rond point victoire asololi na bawewa pona kosensibiliser bango pe kobenda bango matoyi na likambo etali bongo bitelemela mwanza bino moko boyebi ndenge bawewa bango bakipaka esika ya kotelema te esika motema ekotinda nde esika akotelema na boye nde ayebi kopesa bango avertissement mpo mbala nsima ekozala bongo mukwata vedire mukamate mbala moko balokoti yo la police epesaka arete ministère ya transport nde epesaka bare okende basalela bino bare e jamais bapesaka na kati ya rond-point bapesa mutu are na kati ya rond-point c'est interdit par le code de la route code wana biso te tosali yango tokuti yango depuis etat belge belge atika yango na mboka nyonso na monde atie d'abord c'est universel. Jamais au coup d'un nègre, tout ça n'a jamais été, tout ça quand même la capitale. Il y a RDC. Toko qui colique a été avertissement au Bawe ou Basili Kozwa, Bakoye Bakote en gon a profit pour Bakoye en Moutambou ya Bakonzite, Nanga Moussousou, Kozong a bandeko Oyo na Alima, et Koye Bakosili sa bambouteche Moussousou et Zanga Moutouna Makolo, Oyo et Salimaka Nanzela. Ezala ki mokolo ya lelo na ngambo ya Schengen esika Weranson Igwe akitaki na ba musicien na ye pona kozwa bongo ba passeport oyo esengeli kota visa pona kokende ko participer na concert a monene o azali kobongisa na ngambo ya Zenith me suka nango ezalaki ndenge nini bolanda ba detail oyo. Tozali na front ya bitumbate kasi tozali na commune ya Gombe précisément liboso ya maison Schengen.
kita kita bozali komona awa boye ezali po délégation ya wenge musique maison mère ezali bongo composé na ba musicien ba artiste comédien na ba journaliste ba kiti ko réclamer visa selon ba déclaration na bango batikali na mikolomi sapi ya pamba pona concert ya Zénith de Paris na bango kasi uta basala demande ya visa kino moya lelo mapapa na mapapa veut dire visa ebimakate na boyende mokola lelo balaleli maison Schengen coussin balobi bakozonga te soki bazwi visa te lokola entroupement ezalaki makasi na kokoma ya igwe nde la police ayebaki na kosalela lacrymogène mpona kopanza population na miko ya pro Congo Mag boyoka ba déclaration na bango toyebi ke toza vraiment très très combattu mais tozo bunda la vie c'est un combat tozo bunda en tout cas nzamba osala parce que cause na biso eza noble tobiso musala na biso ezaka musique toyebe loko musute to vivre na musique do tosala na musique ba politiciens ba osala musala bango tranquille ok bande on a biso ba na porte ba ke caillou okay. Tranquille bande on a biso ba na Afrique du Sud partout ba osala musala tranquille ba soda pe ba osala musala na bango biso pe to osala biso donc biso muta ko empêcher biso to osala musala te po bana biso ba zonga classe ndenge ni ok soki wera beti te to zo cacher ndenge ni po to zonga sabana ba classe to futa ba ndaku ndenge nini Nasima pire au GP. Là, je suis en foutre la maman dans la pendaco. Ok. Nasima, raison pour laquelle tu tiens à 3 jours. Ok. Public à Wera son Babi, non. Jusqu'à quand? Bah, la Mouki, ensemble, hein, bah, artiste, bah, comédien, bah, musicien, ils sont tous touillés. Ok. Pour n'a qu'on réclame visa. Ok. Soit, bah, parce que ce sera visa, les lots. Malamoga lelo pega direction aéroport okay. Paris lobby na tongo tozawana okay. Bosengeli ko eba et artiste musicien phénomène Noël Ngiama Makanda di Igwe de la Forêt a cause la bongo pour na 4 fois de suite na Zénith de Paris soki makambu mabongwanite. Jimbe piana papa chéri Sulutani, l'homme qui a mis l'eau dans Coco, a tikala kisimate azali ko soutenir frère Naye Weranson pour na concert à Monene o azali ko bongisa nanga moya Zénith Bolanda. C'est un artiste congolais, c'est un artiste de mon pays, un ami, un frère. Donc je le soutiens. Je demanderai aux Congolais de le soutenir parce que Congolais n'y soit conscient que musique na biso lelo eza par terre pour na Mouté mamabe, pour un faux esprit. Je crois que ceux qui sont congolais, ils sont beaucoup. La musique est bête, ça la bien. Continuité, lobby, je suis pas bête. Le lobby, je suis pas bête. Je suis pas bête en 2030, ils sont en Zambé. Donc, je suis pas raté. Je suis quelqu'un qui a toujours attendu son tour. Je suis raté. Mais, de cœur avec mon frère et ami, je crois que ça va aller. Dieu est grand. Dieu sera au contrôle. Bonne chance, frangin. On est ensemble. Check, check. C'est pas pareil, jamais pareil. Allez dire que j'ai dit, tout va bien se passer. Voilà. Ça fait 10 ans. Tu as boycotté. Tu as reproché. Tu as soutenu les politiciens. Tu es tranquille. Nous, on est coincés. On ne travaille pas. Donc, ça a trop duré le retour et où met les tondimi la punition mais va comprendre nous ça la saison les lots la musique à Congo ils en assez mais c'est à cause de ça parce que on n'arrive plus à exporter notre musique est bloquée tout comme il y a bon l'ambri. Vous allez qui est belé na kati ya avion ya information ya mokolo ya lelo to pesi bino merci pour na fidélité au vous allez ko manifester na magazine na bino to pesi pe merci na équipe rédactionnelle Mobimba oyo ba réalisaki magazine na bino pro Congo ya mokolo ya lelo to kutani lobby pour na ba information mosusu.